Radio Maria, likabo ya mamo mpo na Eklezia. O kombo ya Tata, mpe ya Mwana, mpe ya Elimo Santu. Amen. Amen. E Mokonzi Nzambe, Tata wa biso, Tata wa bolingo suka te, totondi yo botondi biso bana ba yo mpo ya malongi maye maye matali makabo ya Elimo Santu. Yo moko ososolisi biso lisusu mpe olakisi biso ntina ya Elimo Santu na kati ya bomoi bwa biso. Ezali mpo totambola lokola bikelamo bya yo solo. E Mokonzi Nzambe, salisa moko moko wa biso mpo ete mabongi maye epesi biso, makabo ma Elimo Santu opesi biso, tokunda mango te, tobebisa mango te, kasi tosalela yango na kati ya bomoi bwa biso. Na ntina te lisanga esika tozali, makambo matambola malamu, mokili mwa biso mobonga, mpe eklezia ya biso ezala solo nzela ya bosantisami. Benisa biso Mokonzi, bobenisi bona bosalisa biso moko moko na kati ya bomoi bwa ye. Soki tozali na pasi, bobenisi boye bolongola pasi ya biso. Mikakatano, bobenisi boye bolembisa mikakatano kati ya bomoi bwa biso. Tala biso se na miso ma yo ma ngolu, mpe salisa biso. E Mama Mosantu Maria, totondi yo mpe botondi mama, zambi yo ozalaki molobeli wa biso mpe ozali kokoba kozala molobeli wa biso na nzela ya malongi maye. Kolemba te kosambelaka ntango inso mpo ya biso bana ba yo, kolembaka te kotelema mpe kobundela biso bana ba yo na bitumba ndenge na ndenge tozali na yango. Zala molobeli wa biso epai ya Mwana wa yo, Yezu Kristu. Maria losako otondi ngrasia, Mokonzi azali na yo. Abenisi yo yambo ya basi banso, abenisi mpe Yezu Mwana wa yo. Santu Maria, Mama wa Nzambe, sambela mpo ya biso basumuki, sikawa mpe o ntango ya liwa lya biso. Amen. Mokonzi abenisa mpe abatela biso, ye Tata, Mwana mpe Elimo Santu. Amen. Amen. Radio Maria, likabo ya mamo mpo na Eklezia.